Chaîne Boukama Solo News, mesdames et messieurs, bienvenue. Aujourd'hui, nous allons parler avec vous sur le résultat des élections législatives nationales ainsi que provinciales. C'est par rapport au programme de la CNI. Il a prévu que ce soir, après la grande édition de la RTNC1 qu'on va publier, le résultat des élections municipales, on parle avec vous par rapport à ce sujet. Je voulais qu'on commence à parler par rapport à ces publications. Après la publication des élections nationales, il y a des gens qui réclament, qui crient haut et fort pour parler de la nomination. Il y a eu plus de 20 après ces publications, les gens ont critiqué pour contester contre ces publications. Ils ont dit que la CENI a nommé au lieu de publier les résultats tels que tels. On a suivi, moi et vous, de réclamations de peu partout où on dit qu'il y a des gens qui ont présenté les PV pour dire que à partir de ces PV, ça prouve réellement qu'ils devaient normalement être publiés comme élus, hein, mais la CENI ne les a pas publiés. On a eu de réclamations de part et d'autre, même pour ceux du parti du pouvoir. Je vous épargne les noms de la personne qui a montré même des PV en justifiant réellement qu'ils devaient être publiés par la CENI, la chose qui n'a pas été faite. Je veux vous parler, hein, notre mission c'est en bilingue, hein, notre tronc c'est en bilingue. Il y a un sujet qui préoccupe à haut niveau la population congolaise. On en critique pour dire que comment est-ce que le questeur de la CENI, A.G. Matembo, lui et sa famille, ils sont élus après la publication, après la récente publication des élections législatives provinciales. On dit qu'on retrouve sa femme, Madame Annie Kunda Matimbo, ainsi que son fils, hein, Moïse A.G. Matimbo Toto. Il a aussi gagné par rapport à cette course, hein, aux élections. On s'est dit qu'on a favorisé les gens. Comment est-ce que toute la famille du questeur de la CENI, ils peuvent gagner aux élections? On parle de la tricherie, les gens parlent de la nomination, ils disent que c'est comme si on a fait que nommer. Moi, je vous dirais, il y a aussi une époque où la famille, les Malemba, de Papa Molière qu'on appelle souvent, on a vu que, et toute sa famille, sa femme plutôt, sa fille, Lisa, ainsi que Junior, bango pe bazalaki bongo publié longo na Papa Molière, bazalaki publié victoire na élection au tozomona il y a 2018, hein, na législature au toti kosilisa bazalaki bongo pe publié bongo bango nyonso bazwaki na élection. Mais tout le monde qui bana mboka penza babetaki setete mpona koréclame pe que pourquoi bango toute la famille bango bazwaki pe na élection esalami kaka bongo te mpona bango. Il y a eu aussi d'autres cas tozomona sénateur Évariste Bochab, hein, sa deuxième femme pe madame Victorine Lwese ye bazalaki bongo moko na sénat bongo et puis mwasi pe mosusu bongo ya sénateur Évariste Bochab kuna na assemblée nationale. Tout le monde va mboka balobeli yango te et pourquoi pas ekomi kaka na tango bongo ya famille lolenge coïncide que famille ya AG Matembo tozomona bongo mwasi na ye pe na mwana na ye Moïse AG Matembo Toto bamikuti bongo pe babimi bagagnon na baélection oyo epesi bongo pe bilobela pe na bana mboka balobi pe bakrie kaka eza na tricherie alors que na baka mosusu mpona nini borevendikaka te. Eza likambo ya bango nyonso balobi bongo bakosalela bongo mboka tozomona bongo mama ani eza mpona mbala liboso te kaye kaka kopostule bongo abimi kaka na neya mpona ntina koloba ke ye wana ye mpona ntina ya kozwa bongo mpenza misolo po banda tomona ke makambo ebima ya 20 000 $ oyo population eyebaka te bato mingi bakóma kaka koya kopostule surtout mbala oyo euti koleka eza nde faute bongo so toloba mpe bongo likambo ya faute eza bongo etali commission électorale nationale indépendante bango nde balobaki que il faut qu'on répondre na baseuil. Il faut donc bacandidat bazala ebele mpo barépondre na baseuil électoral. C'est alors tomoni bongo bacandidat bongo mpe babimaki ebele, hein, par rapport ya législature passée ya 2018 bacandidat bazalaki mokie mais bato babaki barespecte seuil ya seni lolenge asengaki baurgence na ye nde tomoni bongo ezalaki mpenza na engouement na ebelebele ya bato bayaki bongo mpona mpe kopostule. Mais tolingi tozonga nano na likambo oyo balobi que bazoganga ça ne peut pas se faire. Qu'est-ce qui ne peut pas se faire?
Tango bongo tomonaki papa Molière pe na bana na ye bango bazalaki bongo penza na kati ya assemblée provinciale APK epesaki mbilinga te na bato bamonaki ezalaki normal. Pourquoi lolenge ekoincide mpona mama Ani Kunda Matembo akota pe bongo alobela mboka aza bongo na fondation na ye aza mama motema bolamu mingi boyebi ete. Il y a des gens qui font des actions et puis ils ne veulent pas que ça soit vu de tout ça nde tomonaka oke bongo aider ba orphelin ndenge ba mususu basalaka que ayemba moko apublie yango na ba réseaux sociaux et puis bongo na bilili ya télévision po bayeba ke asalaka ba action malamu ye aza mwasi moko ya mibomba na ye utakala asalaka baaction na ye abetelaka yango ntango te asalaka yango en coulisse nde bibili mpe ezoloba ke loboko epesi mosusu mpe yeba te ndenge ye asalaka bongo mingimingi mpo bozotuna ye ondinga abimeli bongo wapi me tozomona biso nde bana basi fale kutosepela mpo tozomona eza na faible représentation ya bafemme na baélection oyo touti kosala oyo bauti kopubliele biso awa tozomona mo basi baza moketi elingaki kunde pesa biso basi penza révolte tolobaka biso pe bongi tokende mais togangaka chaque fois ezalaka kaka ya mois de mars mais na misala ezalaka te fale nde biso kuto procéder basi pe bango bakota bongo na parlement po balobela pe na ntina bongo ya basi mais biso tomoni kaka mama Ani lokola abimi nde epesi biso motema likundu motema mabe ya koloba kokai kobima te oyo aza mwasi ya Kester ya Seni Age Matembo nazokamwa mpenza biso bakongolais malamu kutu fale tosepela nazomona misato babimi namoni Norbertine Matanda namoni pe bongo mama na biso nani Pepito Kilala namoni pe mama na biso Mutinga ye abimaki na national mabimi so na provincial tozomona basi babimi moke mbala oyo nayebi pe mpona nini bozwaki bongo bozongi nsima me mama na biso Anitunda Matembo ye amonaki Kunda Matembo amonaki ezali motuya mpenza ifo alobela mpe ebele ya bato me kuna bato mingi bazotuna mpenza motuna ke ye asali baélection asali campagne na ye wapi mais aza élu ya circonscription ya Lubumbashi soki boyebi te asalaki campagne na ye na bacommune ebele ndeti na Nzanza atambolaki epi baaction sociale na ye eza tellement ebele mpona koyebisa bino mpe aza bongo na fondation oyo tobengi bongo femme fondation femme eza bongo na commune ya Ngalema koluka mpe boyeba avant ya koloba mabe ya moto avant ya koaccuse bato kaka bwe boza bongo na bapreuve te ça coïncide non ekomaka nango papa bongo amoni bongo akota na mayema tali politiko bana mpe bamoni biso mpe tokotikala be nsima te toza bongo na maye tokendeki kotanga ndeti Moïse Age Matembo Toto atangaki bongo na Tunisie bongo mayele oyo akendeki kotanga bongo aboki kaka bomba yango maza mpe autorité morale kuna ya direct non boyebi parti wana eza bongo na croisement ya baavenue Wili aza mpe kuna bongo lokola autorité morale donc falami izongisa obele nsima non aza na misala politique abandaki kosala yango ye mpe abonaki bongo amikotisa mpona kosalela mpe mboka non mayele oyo atangeli mpenza abomba yango kaka boye bana mboka bakoki kodefendre bana mboka te impossible yango amonaki ezalaki motu ya mikoti na likambo wana mpe ya politike mama na biso mpe azali mwasi moko ya mayele mama moko ya boboto mama moko social donc okoki kozonga nsima te nsima na ye kosalasala bongo bamisala bongo na Lubumbashi nde impataki bato nde bato bavote na bango ye massivement nde wana mpe abimi esali mabe te lokola ya ye molongani ya mikuti bongo na Seni nde epesa biso moto mabe tolobaka eza kaka bongo corruption plutôt eza kaka bongo tricherie Age Matembo amonaki ezalaki motuya kaka baoyo aya libota bango nyonso baya kokonza bazwa mpe bazwa nde mbongo ya bakongolais ezali bongo te baye wana mpenza mpona koyebisa bino mpona kodefendre mpenza mboka na biso tozomona mama na biso Ani Kunda azalaki bongo na bamoyen na ye moko de bord abandaki kobundana koprete main forte bongo na baveuve koprete main forte bongo na baorphelin kosala baaction bongo minene bongo na Lubumbashi nde tozoloba na fondation na ye wana femme asali bongo baaction ebele me bato ntango basimbami na moto aza motema malamu balobi moto aza motema malamu akoki mpe kodefendre biso valablement kuna na assemblée nationale yango bapesaki ye bongo bavoi na bango ke mama oyo oza motema malamu na oyo ya moke oza na yo misolo na yo yakoki kosalela mpe makambo mosusu bandaki kosunga biso ebongo soki okomi bongo na kati ya assemblée nationale c'est que population mpe ekosungama asala baaction sociale ebele yango bato bamonaki eza motuya topesa mpe mwasi mpe nzela biso basi tosepeli na bongo te tolingi kaka tozonga nsima me namonaka tolobaka parité pourquoi pas tosepela ke mwana mwasi oyo ya motema malamu ake na parlement tokomona baaction na ye kose multiplier me biso tozwi tolati yango mpona koloba ke eza penza bongo ezoparticipe na tricherie eza favoritisme bafavorize bango parce que bongo bazali famille ya Age Matembo ndenge nayebisa bino ke aza mwasi moko awuti mosika na baaction na ye sociale
aza mwasi moko amemela bato ba appui ebele, aza mwasi moko amema assistance na bato penza bango bamikuta na pasi. Soki tozalaki bongo na makoki tolingaki kokoma ti kuna na mboka Lubumbashi na circonscription na ye po tozwela bino baaffaire réelle ya bato bazotémoigner qu'est-ce qu'elle est vraiment Madame Annie Kunda Matembo. Tokosala pe ba enquête toyela bino tokokita nayebi ke nzamba kosala biso bongo ngolo akopesa biso pe makasi tokokende peneti na Lubumbashi tolukela bino baaffaire réelle azana nous non 5 ans pour 5 ans bokomona que ezamba la liboso te oyo azobanda baaction na ye kozala na Assemblée nationale abanda yango kala motema malamu alobi na kotikala bongo te ezosenga ke nabima mpe na parlement il y a de droits à défendre, il y a de trucs à présenter au gouvernement na nzela Assemblée nationale na présenter mpe babesoin ya population te mosala na ye aye kosala te bino bolingi botelemela ye oyo abongi te batriche non eza bongo te alors baoyo babima kalakala mpona nini mpe bino bosilika te botomboka te bolobi ah papa na biso boshab professeur boshab ye pe bongo aza deja na politique akobenda pe molonga nya ya liboso pe ya mibale lolenge boni atikela pe bato mosusu espace na kopesa na bamaman bozalaki bato akozonga si matin tobimi faible représentation tokozala tour oyo bongo moke mais bino bozalaki wapi po bino pe botia mokolo to na par rapport ya base tolandelaki pe no na ba regroupement bato bapesaki bongo misolo te mpona kopostile bapesaki misolo te ezalaki bongo lolenge fale bokende koyeba bobanga makambo na mosika te bafame bafavorizaki bango bapesaki misolo te mpona kodepose candidature na bango mais pourquoi biso tozongi nsima me baoyo babimi mpona kodefendre mboka olie topesa bango makasi mpe ya kosala mosala malamu me biso tozwi kaka temps ya kobanda kokritike ya kobanda kofinga eza bongo te to raisonner na makambo eza essentiel bamama na nga bana kin surtout tout raisonner makambo eza essentiel nazongi bongo na Moïse Age Matembo mais chef de l'état banda ko évoquer non aza besoin jeunesse ba intégrer gouvernement non toyebi que to se rappeler non au début de son mandat son premier mandat ezalaki bongo penza pour ces chefs de l'état zaki na besoin de travailler na ba jeune la jeunesse bandoloba to lembi ba vie papa to lembi une vieille politique tozwa pe bongo politique ya bilenge sikoyo batie bongo biso pe lisusu tomoni ke eza lisusu mabe na osenga la bino wa bana mboka avant ya koloba bolandela penza malamu c'est que bato nyonso pe babimi kaka bongo na mboka bango pe bafavoriser bango kaka est-ce que bango baza pe kaka bandeko Age Matembo babimi na seni po Age Matembo aza wana non il y a de cela babimi parce que bato bongo penza badecidaki kovote bango c'est alors que bango babimi totika makambo ezanga ntina to se concentrer na essentiel bana basi bamama to se concentrer na essentiel totika makambo ezanga ntina naye mpona koyebisa bino okomona nga na bino tokozala na bino don tomesana kopanza sango komemela bino bongo basango tokomema mpe basango bokomona misala ya maman Annie Kunda Matembo okomona non mopanzi sango oyo Christelle Mwe bazalaka bongo na motuya ya koyimbolela biso ke tomona ngo kaka na Angleterre parce que babimi bango misato bato ya libota moko mais tomona que libota ngo nde eza mpe na souci ya komema changement ya kodefendre population ya kocontribuer mpona changement ya mboka na biso république démocratique du Congo mpona ngai na bino tosuki bongo wana tokomona na mbala nsima au revoir.